de nouveau dans notre émission La vérité en Christ, là où on parle de la grandeur, l'amour de Dieu, votre humble servante Gaël Chama. Aujourd'hui, nous avons reçu un grand serviteur de Dieu qui édifie le cœur des enfants de Dieu, qui parle de Dieu en profondeur. Pasteur Espoir, bonjour papa. Bonjour, la servante du Seigneur, Gaël, Dieu vous bénisse. Merci beaucoup papa. Papa, j'aimerais bien d'abord que vous commenciez à vous présenter, se présenter parce que Mananzambe o bazali Polandayo, baye banani azali pasteur Massi. Merci. D'abord, na pamboli Nzambe, grâce à Ngai pour zala invité na katolini émission oyo Nzambe apambolami. Nzambe apambolami nyonso bazali bakmala ya kolanda biso na nzela ya mosala oyo. Pasteur Espoir Massi Général. Merci beaucoup papa. Et avant de commencer, avant de débuter nous voulons savoir d'abord très sûr comment vous avez reçu la paix de Dieu, comment vous avez cru en Dieu. Oui, solo mukanda na Nzambe ezali kolobani na mukanda na Timothée chapitre 1 verset 9. Bible ezoloba que par la puissance de Dieu qui nous a sauvés et nous a adressé une sainte vocation, non à cause de nos œuvres, mais selon son propre dessein et selon la grâce qui nous a été donnée en Jésus-Christ avant les temps éternels. Donc c'est-à-dire que okoma mwana na Nzambe ezali likambo te olamuki na tongo mbala moko osotoproklame osalini okomi mwana na Nzambe. Ezali d'abord vocation oyo ezali bule oyo nkolo Nzambe asaka nini abengaka moto oyo alingi aya komimela lokola nkolo mpe nini mobikisi. C'est pour cela mokanda na Nzambe ezoloba na mokanda na Apocalypse chapitre 3 verset 20, voici je me tiens à la porte. Donc c'est-à-dire que napesaki motema na nga na makambo na Nzambe ntango nayokaki nini sango malamu na Nzambe. Na kokola na ngai bato nyonso bazalaki penepene na ngai na quartier esika songolo pakala bayebaki lolenge kani oyo ngai nakolaki. Mais ntango oyo Nzambe asali nga ngolu na nzela ya sango malamu oyo nayambaki na basali oyo Nzambe atelemisaki, yango wana epesaki ngai nini lingisa ya kokoma mwana na Nzambe. C'est-à-dire ke nayokaki sango malamu na Nzambe kobetana na motema na nga nde nalimelaki sango malamu wana mpe nazwaki libatisi yango wana epesenga nini nzela ya kokoma mwana na Nzambe. Merci. Aujourd'hui papa ya biso akoma mwana ya Nzambe oyo azwa libatisa mie epai ya Nzambe mpe andimama lokola mwana na ye. Et je veux savoir maintenant comment vous avez fait, comment ça vous est arrivé et comment Ozo appelle comme un serviteur de Dieu. Ozo appelle comme un serviteur de Dieu qui va se lever devant les enfants de Dieu pour prêcher, parler de Dieu. Et aujourd'hui, tout est pas la biso, espoir comme un pasteur. Na rendre grâce lisusu epai na Nzambe ndenge nauti koloba awa na mokano na ngai moto ata bisika oyo ngai nakoleli mutu moko te akoki kosali kondima ete ngai nakoki kosali kotelema mpe kosalela Nzambe. Pamba te na mokano na ngai nakanisaka ete nakoki kobima swati mosali ya ndembo to mpe nakoki kozala alanga nzembo. Nde makambo oyo ngai nataki na mutu na ngai nakoki kosala na bongo. Soki ozongi bisika oyo ngai nakoleli na kauka eza na bato mingi kino lelo bazali na mwa tembe, pamba te toma mpolo mpe esengelaki mbula zomi na minei mpo baya kondima ye lokola ntoma, pamba te bayebaka bizaleli na ye. Ndenge moko mpe soki oke esika oyo ngai nakoli na kauka eza na bato oyo bayebi bizaleli oyo ngai nakola te. Nalingaki mingi kosala miziki oyo ya koyembela Nzambe te koyembela mokili. Nalingaki mpe kosala na ndembo. Donc mokano na nga makanisi na ngai ezalaki kosala na ndembo. Mais ndenge toti kotanga awa ke Nkolo Nzambe abikisa biso mpe adressa biso une cette vocation non à cause de nos œuvres mais selon son propre dessein et selon la grâce qui nous a été donnée en Jésus-Christ avant le temps éternel. C'est-à-dire que epesamelaki ngai nzela ntango nayokaki sango malamu na Nzambe
nde namonaki manso oyo ngai na bandaki kosala ezalaki pamba esengelaki napesa bomoi nange epanani epai ya kolo yesu masiya pamba te vocation oyo apesaki ngai ezalaki kolandisama mambi oyo ye abongisa donc ngai na bomoi na ngai nabongisaki nakoki kosala ndembo to mpe nakoki kozala alanga nzembo animateur atalako mais kolo na vocation na ye epuis selo badessin na ye abombenaki eloko mosusu ya kozala mosali nde lelo oyo nazali kosalela nzambe par rapport ya vocation mpe ya dessin. Merci beaucoup. Qui ne peut pas dire que la langue est donc à répéter donc des gars. Mais les langues sont commis un grand serviteur de Dieu, un pasteur qui édifie vraiment le cœur des enfants de Dieu. Et papa, nous voulons savoir, la difficulté n'est pas oui, d'abord dans le monde, un grand serviteur de Dieu, un grand pasteur solo nakoki kobuka lokuta te mpona koloba ete nakutana ye na mikakatana te pamba te na mokanda na nzambe kolandisa Matthieu chapitre 3 verset 12 bible elobi boyeke bayebanso oyo balingi babika to mpe bible elobi ke la bible nous enseigne que tous ceux qui veillent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Wana ezali nini mokanda na nzambe ezotalisa biso ke moto nyonso alingi abika na kimia kati na kolo yesu masiya akotutisama akokutana bitumba na makambo ndenge na ndenge. De la même manière ntango oyo ngai napesaki bomoi na ngai epai ya kolo yesu masiya ndenge ekomelaki batata na biso ya kondima na kala bakutanaki na bitumba lolenge na ndenge bato kondima te ya solo ke bakoki kosalela nzambe ndakisa ya toma polo pamba te bato toba ebakisa lelo ndenge moko bisika oyo ngai nazalaki oyo ezalaki mpasi baninga nyonso nakolaki na bango ezalaki lokola sujet ya monkeli pamba te bayebaki nga ke nalingaki kosala ndembo na nsima kosala ndembo esengaki kaka alanga nzembo ebimisaki babanderole me mpona kende teste na orkestre moko oyo oyina ntanga nkombo esaki me na nsima na yango bayoka ata sanza motoba eleki te nakomi kotambola bibianga lipeka siko baninga nyonso babandaki komona ngai bakomaki kotuka ngai kocola donc ezalaki eloko moko ya peteke na kocola maona na kofinga maona eza na bamisusu okoki kovanda mpena ayanya to ata mbata ya litama donc atala kaka soki okoki kozongisa to mpe mwa kanda moko ya kala etikala pamba te naoka motu moko asekisanga abike ngai motema motebongola motema melikofi te donc azali na bakoki akoki kopesa ata ebotu moko pamba te ye motema motebongola motema me biso nzambe asalaki ngolu na motema na maboko na makanisi nyonso ebongwanaki donc c'est-à-dire que mikakatano d'abord eutaki na katikati ya bisika oyo ngai nayebanaki kokola nakutana na mikakatano ebele kofingama kocolama kobundisama ndenge na ndenge ezangaki te ezalaki mwa pasi me nalembaki te ezalaki lobele molele na nzambe kino lelo oyo tozokoma kosalela nzambe. Merci beaucoup papa. Et toyoki ba difficulté papa na biso akutana nango me ndenge nayeba bazoya boye leo moko kobeta leo moko makambo kocola makambo ebele oza toujours wana ferme baméthode nini oyo okutanaki nango okai mpe koloba peke ncoli mpe leki nazonga na ngaka nde nazalaki nazonga na nga kimia nazonga na ngaka na baviongo nazwa na nga kimia mais otikaki toujours na makolo ya nzambe mpe lelo koma oyo tozali komona un grand pasteur de Dieu ndenge baméthode nini oyo osalelaki baméthode nini oyo employaki mpona ti otikala na présence ya nzambe mpe na makolo. D'abord, c'était le témoignage de nos ancêtres, ceux qui nous ont précédés. Matata Liwana, Yaoundé, et Pesach Bisso, Makastan, Tolobi, et ancêtre na Bisso, et Zali Bantoma, au Bassade la Kinani, Olonzambe. Soki, au parcourir les Saintes Écritures, on se rend compte, Makamoto, Tukotanga, na Evangélia, et Zalakindakisa. Thomas, Nabiso, Betelo, Yekut, Bakangaki, na mukanda na Actes des Apôtres chapitre 4 verset 3 bakangaki bakotaki na boloko batutaki libotu mais bamba lapaki te kotika kosala ya nzambe bapekisaki bango kutu kino batanga kombo na nzambe te kombo na Yesu Masiya te mais bazaki na molende ya kotanga kombo na Yesu Masiya ndakisa mosusu ndeko Etienne diacre Etienne
Dans Mukanda, acte toujours, chapitre 7, verset 54 à 57. Yé Babeta qui est ma banga, na mabanga et qui vous qui nous na kufa. Mais même parce qu'il y a des mabanga, avec toujours na capacité sanini, ya kolimbi sabato wande ko sanini ko lancer mabanga. Soki kutuye o babamba ki mabanga, avec la capacité de limbisa. Ngai atabanda ko finga ngai. Au fin de bande ko kanwa na nzoto te, ko beta mbata na oki va passer. Et sur na motema. Mais moi si madame mi ba to ça. Et aussi là non. Donc azaki toujours komi pesa na makomi na nzambe. Otala ndakisa ya batata na biso o balekaki liboso o basila koleka mpe na baoyo bazotambola na sango malamu batatoli na bango nde epesaki biso makasi ya koyembela na nini na nzela ya nzambe mpo abengi biso mpona kosala. Merci beaucoup papa na biso alobi que méthode ya malamu ya kosalela nzambe mpe ya kotika toujours na présence na ye ezali ya kolanda makomi oyo eza na bible kolanda baexemple ya bapasteur ya baoyo basalelaka nzambe kala peu importe bainsulte bainjure baméprio bazwaki batikaki toujours na makolo ya nzambe e maintenant papa na biso nakolinga mpe na senga na yo mwa moke okoka mpe kolobela bana nzambe exhorter bango mukie na bolingo ya nzambe oyebisa bango koloba na bango kaka oyo ezali kati ya bolingo ya nzambe parce que notre émission nous parlons du Christ, nous parlons de son amour, nous parlons de sa miséricorde. Gloire à Jésus-Christ. Vous savez, pour ce qui concerne l'amour du Seigneur, la Bible est claire. Il est écrit dans le livre de Jean chapitre 3 verset 16. Ezali mukanda o basanini batia yango na mitema na bango o ezali koloba nini ke quand Dieu a tant aimé le monde asaki nini apesaki mwana na ye afin que oyo nyonso akondimela ye ebana kosani kokamata bomoi ya sika. Donc c'est-à-dire que bolingo na nzambe ezotalisama na likambo oyo apesa biso ya mwana moko oyo azalaki na ye andimaki ke mwana wana aleka na kufa ekufa lokola kufa nyonso te. Kufa Yesu okompara na kufa ya bakanisa te. Kufa oyo Yesu akufaki okokokanisa ngo na kufa ya lumumba te. Kufa ya Yesu okompara na kufa ya Kadafi te. Kufa ya Yesu ezalaki kufa moko oyo tokoki kokompare yango na eloko mosusu te. Pourquoi nalobi ke kufa ya Yesu bato kokanisa ngo na bato na tangi wana te pamba te otala ke bato wana lolenge ya liwa na bango solo ezalaki somo. Mais quand même soki tolandeli bango moke baza mpe coupable na makambo babomelaki bango mwa moke. Mais Kolo Yesu il était innocent sans péché. Même Hérode yemoko pardon Pilate yemoko asukoli maboko abi namoni eloko ya mabete ona ko kosala nini ko condamner mutu oyo. Tandis que soki otali ndakisa na bakanza bapekisaki nzambe te me bayesaki nde asani alongola ndakisa ya chapele oyo ngai nalati babisaki longola nde nini chapele balobi na ye teke alongola Yesu masiya katikati na nini na motema na ye me lokola na bilili kototala aboyaki kolongola chapele nde esalaki nini ke babetaki mpe basalaki nini babomaki ok bondimi na biso ezali na basymbole oyo te mais bondimi na biso ezali likambo na nini na motema Yesu tozomema ye na basinga te tozomema ye na bamayaka te tozomema ye nde na nini na katikati na motema na biso. Soki otali ndakisa ya baliwa ya bahero oyo tozali kobenga na kati na bango eza na mwa baimperfection ya mokie mais Kolo Yesu masiya oyo ngai nazali koteya yo sikoyo ozolanda ngai bien aimé akufaki liwa moko ya somo. Il était innocent sans péché. Bible dit que akometaki ata mbeba moko te. Ndakisa ndenge na otiko lobela bino ke Pilate ye moko asukoli maboko alobi ke namoni mbeba moko te otoki kosala nini kokondamne mutu. So tala mutu wana na lolenge ya bolingo oyo azalaki nango andimi komipesa mbeka andimi komikaba andimi banyokola ye mpona ete ngai na yo tokoma bana na nzambe. Donc c'est-à-dire que bolingo na nzambe ezali monene soki omona ndenge ata soki na définir pa oya ya Yesu masiya te tokufa na ete soki kaka olamuki na ntongo otali ndenge ozopema c'est l'amour de Dieu.
eza bolingo na nzambe otali ndenge ozobima ozozonga na poko ezali bolingo na nzambe pamba te bayike katikati na biso babimaka me bazongaka te nalingi naloba mwa eloko moko na mokanda ya Romain chapitre 2 verset 4 bible ezoloba boye où méprises-tu les richesses de sa bonté, de sa patience, de sa longanimité, ne reconnaissent pas que la bonté de Dieu te pousse à la repentance. Ma sœur, mon frère, yo ozolandanga. Nalingi osimba ite ya o malam pa bate ezali. Olobi malam ke nzambe azali bolingo. Mais bolingo na nzambe katikati na bongo na biso ezotalisa mapo et conduire biso na vie ya débauche te ya péché te. Balobi ke bolamu na nzambe katikati na bongo na biso ezali po epousse biso na nini na ko se repentir kokabwana na makambo ya mabe po toyeba kosala nini kotambola na makambo malamu yo okoki kozala bénéficiaire ya amour ya nzambe ya fidélité ya nzambe na ntango oyo mpe okoki koyambola nini mabe to mpe masumu na yo nzambe aza bolingo nzambe abwaka motu te ndenge nauti koloba ke kolo akangola nga abikisa nga ezalaki mpona misala na nga te nazalaki lokola yo kolinga lox kotia mafuta soki mosaka oyo totiaka batentire nazalaki kosala yango mais bolingo na nzambe eyaki kozonga kino na esika wana ya bongo ya bosoto ya mbindo mais ntango oyo bolingo wana ekolokotanga esokoli ngai epesi ngai kombo ya sika nazoyebisa soki bolingo wana eza capable mpe ya kosala quelque chose na katikati na vie na yo ndeko ozolanda nga ya mwasi mpe mobali nazoyebisa yo bolingo na nzambe na katikati na vie na yo nzambe alingi te ke okondene na vie ya péché ni na vie ya impudicité ni na vie ya débauche mais bolingo na nzambe na katikati na bomoi na yo ezali mpona koramene yo na katikati na nini na repentance afin ke bomoi na yo ebikisama pamba te nzambe aza na posa mutu moko te ayeba na kosala nini kobeba nzambe aza na posa bato nyonso babika na nzela na ye yango wana na nzela bolingo ne apesaki kaka mwana moko nde na kosala apele epa na yo zwa motema na yo pesa mo epakolo yesu masiya nazolaka oke nzambe aza capable kosala au-delà même oyo asali na kaka na bango aza na alliance lelo tometela bapasteur minene kutume eloko eza na mote mere aza na ye te mais oyo biso papa tozomona na alliance awa bana biso oyebata kombo deja toyeba kombo oyebana deja nani mere gloire à Jésus mpona ntina makambo etali libala nde nalobaki nini e ezali bolingo na makomi na nzambe ezokosebisa kosala nyonso mpona kosala ezali motema na nzambe bible elobi na mokanda ya intimité si je suis capable de vous expliquer chapitre 6 verset 14 je veux que les jeunes se marient qu'ils aient des enfants et qu'ils dirigent leur maison nde ntina ya mokanda wana maloba wana ezopousse biso bilenge toyebaka koprendre nini po ezali baengagement enfin toyebaka kosalela nzambe na masumu te toyebaka kosalela nzambe na lolenge oyo esengeli c'est-à-dire que le pasteur espoir na nzela ya mabota oyo tobotameli mpe bakoki kotolinge eza très difficile na histoire ya binanga tokobeta lisola maternité donc c'est-à-dire que yango nauti koloba par rapport bolingo na nzambe makambo bolingo na nzambe esala na katikati na binanga eza balettre oyo etikala jamais bokomama nzambe abandi kokomango na katikati na bino nazali mosali ya nzambe ya liboso oyo bawendre mpe bapresente na katikati na mokili mpona mosali ya nzambe na histoire ya oyo ndenge moko mpe na famille oyo ngai nabotami nazali elenge ya liboso to mpe mwana ya liboso oyo abali officiellement religieusement et puis na ndenge ya libala nini ya boko nazali mari d'une seule femme. Ma femme, elle s'appelle Mama Alpha Muhanji Masili Onaningake mingi na pese bizu place Nazali. Nazali papa ya mwana moko ya mobali bébé Otniel Meka Michkem Elikia. Wazali mwana oyo nzambe apesi biso nde tozali kobika donc ezali ngolu oyo nzambe asali ngai nayeba nayeka kosaisir opportunité ntango nzambe atia mo liboso
Merci beaucoup maman, papa na biso. Topesi mbote na maman na biso ya libala. Topesi na bébé na biso mbote ebele. Oui, merci beaucoup papa. Maintenant tolinga toyeba papa na yo ya molimo père spirituel abatisa yo asepela mafuta apambola opeti lelo ozala consacré comme un pasteur. Na rendre grâce epai ya Nzambe mpona motuna ya kitoko oyo apesi ngai pamba te lelo tokolanda na betambelike bato mingi bazobeta na kombo na yesu masiya na betambelike balobi ke histoire ya tata ya molimo tokoki kolobela boye. Donc c'est-à-dire que nazopambola kolo mpona motuna wana nazali mwana oyo nabimi na église Jésus Christ en action au monde oyo ezwamaki na quartier Limete numéro 33 na komi nini ya Kalamu Wazima Bongolo Kimwenzi. Tata oyo akamati ngai na ndako ya baboti na ngai akotisi nga na ndako na ye encadre nga abokoli nga alatisi nga kazaka na bomoi epuis adindisi nga na mai na libatisi asuki wana te aye kowendre ngai na miso, c'est-à-dire que soko ozomona kol oyo ezali teke na sombi na wenze lokola bato mosusu bakoki kosomba mpona kolata, mais ya biso ezali makambo esamaki na biso na bato nyonso barepresente ya famille Ecclesia epuis barepresente ya nini ya leta oyo bazalaki sur place. Ezali bongo le prophète Eli Bolongi oyo bato ebele bavandi na kauka babengaka nini Panthère to mpe Schengen. Ye wana nde moto oyo apakolaki ngai mafuta na le 24 avril 2011 nde aétabli nga comme ministre de Dieu et na nsima na yango naye kosala mobembo ya molai kokende kotambola na baprovince lokola na Congo central na ville ya Boma na pamboli papa na ngai Elima Bimutu Ketipa oyo azali lelo représentant légal l'église réveil ya Boma oyo ayambaki ngai na Boma ola Kikwiti na Bandundu oyo mpe nazopambola le révérend pasteur Mukendi ya église Golgotha oyo bazali moko ya bato oyo bayambaki ngai na misala ya minene oyo nakende kosala na Kikwiti kotonga église Kikwiti. Donc c'est-à-dire que nazali mwana oyo nabimi na se na makolo na le révérend prophète Eli Bolongi ye nde moto abimisi ngai lelo na nzela ya makambo Nzambe kobosana te motuna wana eza très important parce que toza kolekisa époque moko oyo toza na bana oyo baza lokola bankoba oyebi koba azalaka soki abimisi mwana moko na moko ake kodeveni Melchisedek ni père ni mère akoya komela libele te akoya kotuna bile te ye soki baboti ye mbala moko esi ya panzani. Eza na bana misusu bazali lokola to mpe eza mpe na batata mosusu oyo bazali lokola tata mbila très fort très puissant très riche mais sans successeur. Esika mbila ekonami okoya kokuta te eza mwa likama mpo komona bambila mosusu ebimi wana mais mbila azalaka fort puissant riche na kati ya mbila ozwa mpose ozozwa mafuta ozwa nyonso mais aza na bokitani te mokolo akokwea histoire na epesili ezali na époque oyo ngai nalingaka ya oyo tobengi le père bananier omoni etabe ntango azobota directement na ndinga nini bana mpe bazosala nini babandi koshinga nayebi te bato bavanda na mboka mwa moke lokola nga bakoyeba makambo na oloba etabe ezalaka ntango ezobota pene na ye abimisi deja bana na ye, c'est-à-dire que soki mopepe eye mwana oyo soki mama alingi akoya mwana oyo akangi na gauche soki mopepe eye na droite alingi akoya koto mwana oyo asali nini akangi na droite. Mais malheur na enfant tortue to mpe na père palumier oyo bazalaka fort puissant riche mais sans successeur mokola kokwea oyoka église ozikanga biso tata na biso asaki biso mongolu ya kofungolela biso ekuki ya kofungolela biso motema kopakola biso mafuta na pamboli Nzambe makasi mpona kosakola Eli Nzambe apamboli bisika azali nayebi azolanda biso. Merci beaucoup papa. Papa na biso espoir tokoki koyeba est-ce que oza déjà na église na yo toza kaka na makolo ya papa? Gloire à Jésus Christ. Nauti kobetelo histoire mo monene ntango tozosolola awa nsima ya kopakolama mafuta na 2011
nakendaki mission monene oyo nasalaki 9 mois na province ya Congo central oyo na ville ya Boma. Nakokenda nga na mboka wana nzambe afungolaki nga makambo meke, nzambe atambolaki na ngai na basine na baprodige mpe na miracle. Normalement ntango nakendaki mission wana nakendaki mpo nasala uniquement 2 semaines, mais par rapport ya makambo nzambe asalaki nga na Congo central esalaki moyen nasala lisusu 1 semaine ezalaki te, ezalaki oteya babengi na église mosusu ememanga ntina 9 mois. Et nakokoma na ngai na Congo central nde esalaki ke le père spirituel c'est le prophète Eli Bolongi yende mutu apakolenga mafuta et puis asali ke namona na nini na katikati na miso na bato na nzela ya sangomala. Oyebi ke apôtre Paul a dit que on peut avoir plusieurs maîtres mais tata azalaka moko, c'est-à-dire que na nzela ya sangomala tata kwa bibisinga ezali bongo le prophète Eli Bolongi, mais eza pe na ba maître oyo basalini ba encadrer ngai na katikati na nini na musana nzambe. Nazo pambola le pasteur Eli Mabimutu Kenzuba wazali koko ya tata na ngai, mais encadrer ngai na mobembo monene oyo nasaki nini na Congo central, apesaki nga esika na pambola église famille réveil spirituel Mobimba. Et nazo pambola pe nzambe na le révérend Mukendi ya église Kologota oyo yambai nga na Kikwiti ntango nakende kotongela nzambe église na Kikwiti kobosa nte na oti koloba ke nazali missionnaire, nzambe abenga mpona makambo ebele, nazotambola na bikolo, nazotambola na province, nazotambola na baville mpona kosakola sango malamu na ye etinda oyo tozwaki. Merci, merci beaucoup papa. Papa Biso, est-ce que tu veux pas? Est-ce que ozali toujours na makolo ya nzambe na église na yo oyo nzambe abengela to déjà okoma déjà na église na yo moko? Na rendre grâce kwa nzambe la question du toko, c'est vrai que Nepsagon est bandeliqué après qu'on consacre en 2011 dans ça qui voyage à monnaie na Congo central où il tourné on a plus de 9 mois et kuna nzamba fongolela nga bikuke ya lolenge na lolenge et ça la kike na kutana na mosala na nzambe moko ya munene o atomba mangi na nini na lokumu le révérend Alberto Yei oyo zali représentant légal ya communauté Capella da Victoria, ezali na Angola, ezali na Boma, ezali na Kinshasa, ezali pe na nini na Kikwiti. Kwa Kikwiti ngai nde mukakende kotonga muna lango 2015. Et tangu na tamboli na Boma tokutana kina tata wana naiki ko présenter tata wa botinga na molimo et mo deseli wana nde alobai ke elanga na nzambe ezali nini monene me bikuke e basali bazali moke soki nzambe lelo afungolelo ekuke okende kote asabo malamu na etonga wana tope osala nzambe katikati nsika wana ezaki likama te, ezaki loko moko esekelesaki motema ya tata. Et ndenge nazoloba après kolinga na Capella da Victoria isika o nasalaki nzambe indembo na batatoli ezali kino lelo o nzambe esepelisaki eke apusa lisusu mutu na nzambe moko tozo travailler na ye ensemble na église ya nini o nalobaki centre évangélique le Torah o ezwami na Masina quartier 3 na avenue Kapanga pe numéro nini 3 référence ya église ezali bongo station Shell koleka mwa moke bona max station Shell wezana okatisi na ngambo omona bureau ya quartier Congo soko lekika bureau wana otangi 3 parcelles église ezali wana bisika le révérend pasteur Espoir azali kosala nini kosalela nzambe. Oui, merci beaucoup. Wana ezali adresse oyo boki kokende koluka oyo ezali na poste ya pasteur Mabiso mais papa tokoki kozwa numéro ya téléphone afin que bana nzambe bayeba soki peut-être adresse wana est compliqué bango bakokobenga mpona barejoindre yo. Que la gloire soit rendue à notre sauveur Christ Jésus. Numéro ya téléphone na ngai ezali bongo plus 243 82 041 54 40. Wana ezali numéro na ngai personnel, c'est-à-dire que okotika la koyamba guide na téléphone wana mais okoyamba nani ngai moko okoyamba teke ezaki na maboko évangéliste Joël mais okuta ngai moko nde na koyamba pamba te tozali na service te pezo na disponibilité liboso na bapate oyo nzambe apesi biso. Et papa on peut passer biso adresse Facebook, email ou adresse email.
Gloire à Jésus-Christ. Nazo sale la compte Facebook. Okombagaka. Espoir.Élysée. Wana ezali compte nanga. Le omona. Et photo nanga ekobima. Mais tango obeta bongo na photo nanga okoma pasteur Espoir Masili Juvenal. Mais pour okota na compte nanga il faut kombagaka Espoir.Élysée. Kuna omona pa mibembo nyonso na sali na Nzambe na ba province na ba territoire na ba ville bisika kende ko sali na Nzambe nyonso ezali kuna supposa na posa ko belanga soutien prière et ovoyer bana ko joangai na adresse. Merci beaucoup. Je pense que nous sommes à la fin de notre émission. Nous chutons déjà beaucoup, papa. Conseil ni au côté c'est na fidèle ou serviteur de Dieu au bazali pour aspirer tout au déjà bazali na œuvre de Dieu au balingi un jour peut comme le kola yo conseil ni au côté na toli oyo na koyi kopesa na yo ndeko mosali na Nzambe oyo zolanda ngai kola pambola yo nalingi oyeba eloko moko que Dieu reste souverain. Et très certainement, au commandement, il désire se servir des tribulations pour augmenter notre résilience. C'est-à-dire que peut-être nous avons traversé la bitumba, nous avons traversé la difficulté, nous avons traversé la mikakata. Nous avons que Nzambe a se servir na biloko endengwana pour na renforcer. Quelque part, la foi grandit le mien durant l'hiver de l'épreuve. Kondima na biso ekolaka malamu na tango oyo tozolekisa mipepe ya mimekano ekokoya na lolenge kolemba nzela oyo te totelema toujours tosakola sango malamu ya Yesu Masiya pamba te lifuta na biso eza monene na nzela mosala oyo tozali kosala mipepe kotelema mabongo kotelema yo mpe ndeko na ngai oyo peut-être opesi na bon monu pa Nzambe te to pe ozo servir Nzambe na moba kokoso naza koyebisa yo telema Nzambe azana makoki ya kosala na makambo ebele yo ona opesi bon monu pa Nzambe te libakuma la kanisa ko pesa ngali bakwana ya kosala mwa losambo moko pona koyambisa bato Yesu Masiya ba o bazuli ba kumala moko na sambala oyo ba ona ba pesa nité marango na Christ te enfin que ba ba ko pesa nité marango na Christ ba ba te kolo azana ba ko sana bango makambo mingi. Merci papa. OK, est-ce que zoamio sana nga prière oyo lo ba kolo Yesu na ye liboso na yo na yoki loba na yo yokela ngai ma na tambola ki mabe nazaki musika na yo mais sikoyo na sosoli ete ozana bolingo ozana bosenga tete ngai na kufa mena yambola masumo na ngai na ye liboso na yo oyambola masumo na ngai naza moto mabe natambolaki na masumo mais sasa yipi na tikis mabe na boy satana na boy misala na ye kota na motema na ngai boma kombo na ngai na buku kufa koma kombo na ngai na buku na bombo na kombo na Yesu Masiya na yambi Yesu au nom de Jésus-Christ tika la sko kimia na osambela pona Père merci yo lobi na makomi na yo soki mutu moko a bongo li motema na sa mokili oyo ayambi yo nteke ya monene esambaka na lola merci parce que na moment oyo ba ange bazo sepela pamba te multitude ya bato ba pesi mitema na bango na nzela litatoli pe ya losambo oyo Nzambe toti kosala na nzela liloba oyo toyoki pambola bana yo revêtir bango na nguya molimo mosantu afin que ba marcher sans crainte ni peur ba surmonter ba épreuve et puis ba triompher contre toutes les tempêtes et toutes les tribulations basala béni bomo na bango et bomo na kombo na mokonzi Yesu Masiya Nzambe abomanité amen. Amen. Merci. Merci beaucoup papa. Nous sommes à la fin de notre émission. Je dis merci à mon réalisateur, je dis merci à tout le monde, à nos téléspectateurs qui nous ont suivis et merci à mon grand frère, à mon tonton chéri,
Papa Oda. Merci beaucoup, c'était votre humble servante Gaël Kuta Chama. Je dis merci à tout le monde, à tous nos téléspectateurs qui nous ont suivis. Je dis merci à mon vieux Oda, je dis merci à mes parents et je dis merci à mon tonton Christian et mon frère El Mysterio, Negraël Nendi. Et je pense que je peux dire déjà... Le Seigneur, frères et sœurs en Christ, peuple de Dieu, je vous bénis tous au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur Christ Jésus. Oui, c'est bien, moi, votre serviteur, le pasteur Espoir Juvenal Massili. Nazo pambola nzambe o asali biso grâce ya okuta na bino Jesus lelo na nzela ya chaîne oyo Malula Oda TV. Nazo ebisa yo oza na posa ozala édifier na parole ya nzambe kuna ozala édifier na ba prédication ya foi. Prédication, démonstration, miracle. Nyonso ezali na Malula Oda TV. Na sengi na bino, bana na nzambe, obozali partout dans le monde. Na Amérique, na Asie, na Europe, na Océanie, na Afrique. Bo s'abonner massivement na Malula Oda TV. Nzambe akozanga te ko pambola bino. C'est pour cela nazo pambola bino nyonso oyo bolandi biso na nzela ya sango malamu ototi ko transmettre na nzela ya Malula Oda TV. Kolo apambola église na nzambe o ezwami na Congo central, précisément na Boma, bandeko nyonso o bayambaki nga na Boma, nazo pambola bino na pamboni mutu na nzambe, le révérend pasteur Eli Mardi Mutu Kensuka, pe collège ya ba serviteur nyonso ya famille du réveil spirituel. Na pamboni nzambe pona église ya Kikwiti oyo pe bayambaki ngai na ba mibembo nyonso na saki kuna nzambe apambola bango. Nazo rendre gloire et paix nzambe pona sa charmante, mon épouse, sa gracieuse Alpha Muhanji Masili, nzambe apambola yo, et nzambe apambola collège nyonso o batambola ngai, et surtout écrivain ngai Isaac otangu nyonso na vanda na ye kokoma basilabis nzambe apambola ye azali lokola Baruch pembeni ya Jérémie nzambe asalela ye ya minene nzambe apambola bana na ngai nyonso ya basi na bana kotanga bino ba o bazana Amérique na Asie. Donc c'est-à-dire que nakoka ko citer bino nyonso te mais na bondeli ke bopambolama na kombo na Yesu Masia nzambe apambola bino. Bonjour peuple de Dieu, ngai madame Alpha Masili na elibino sango malamu ya chaîne o ezali ko édifier peuple na nzambe Malula Oda TV. Chaîne ezali ko édifier biso makasi na ba prédication, na ba ndembo, na ba théâtre, soki boza ko s'abonner belé to komona makambo ko sala elengi na kati. To s'abonner ebele peuple de Dieu, monde entier, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Amérique, Asie, Océanie, to s'abonner et kozala kitoko makasi ngai madame